Babloke page. Donc ti nabundanaka nabundaka nabundaka nabenga bato na bakende na YouTube, nakoti na YouTube comme par hasard telefone ekomi obegi. Osanti ke baomenace mpongo bamenasa nga bongo na moi na butu bazomenace bamenace na page na telefone donc tartire esala su te problème eza te ekufeli eloko te nga mpe tama na mwana nzambe tosala yango ka donc rendez-vous eza biso lobi tobanda na page page toke na youtube toya kaka question réponse toyosola boya balinga eh? mama sisi kasu en tout cas nasepeli nde ondimi nkombo wana toyosola bamensonge na yo ya lokuta mpo ya moto ya lokuta wafimo kuta moko banda mokili ebanda no namona te sikoyo lokuta no babali no ebetaka nga te ebetaka kaka kuna mpo ya toro yo azoba moko do namona te banda mokili ebanda yango babiso olanda zoba okoma zoba sikoyo na ozoba zoba nga na crane mais na classe yo nakota no na molongo ya buzoba omona sikoyo ke buzoba yo osalaka wana oyo oya kofinga ko yo ya mama na yo te nafinga yo yango te ma na saso kaka nabi ya bandoki yango bobenga s'il te plaît na naposa moto abenganga te na naposa apela motu te pardon soki eza nani soki eza ma petite sœur petite sœur nanga benganga après parce que naposaka indice benganga après ok bébé appelle moi après kobanga te yaza yaza na kati ya chambre omona eh omona image ya chambre nasala manger ezalaka nde mo te naobi e naoya naokita naokita lobi mpo lelo erate naokita lobi na orépondre boya balinga Alliance mama Sisi Kasu. En tout cas Alliance Jean Robert. Nga nasepela nde napesa kombo kombo na nga bo accepter kombo na nga. Ça c'est bien. Désolé, non déranger moi là. Nakokima ndeni. Ok. Donc nini nini yango hmm. Aboyi yango eza problème bongo eza poubelle bo chambre na vandi ekokani na chambre na ye alalaka n'importe quoi etali nga te bongo nasali nde live nasali live te mwana mai nga nafandi na live te nga napesa indisi mpo na live na nga lobi j'en ai rien à foutre ni obanga mambo wana pwani bon message eza Live erate natiaki titre na page erate parce que lenge nakota page ezalaki bloqué ekomeli nga c'est pas possible nakota live na page na nga na comprendre kaka bafiti yango bamona nga nayaka natiaka statut te naye nakoti kaka mbala moko parce que nga naza na bitumba partout mpo bayebi ke mwa mwasi soki akiti bino boyebi soki aye ezalaka mabe mais Nakoyela bino teke atake mama paradis nakoyela bino suka atake reine rando pona kopupola bino nyonso omona na kopupola bino bomona nga na finga jamais betise mais nakopupola bino na explique bino ke oyebaka no koloba te eyaka moto abala moto akoma na ye respect avanda na ye atika ye teke nga soki nabala navanda bongo nakipaka te omofinga nga mwa trop ekomi mwa ebele sikoyo na olokisa nga na lego na monoko na ofinga yo yo namoni nga nde bafani nyonso bakoma obenga nga ma paradis tika mpo na okende sikoyo boye oluka ye rando na nga nakiti sikoyo rando yo sikoyo koka rando wana abino tosala rando fo ozala makasi na rando oninga osala na ngai fo ozalaka makasi na ye biso koyelanga bapapier bamapa na toyaka nango oyo na na 19 million na compte kwana babiloko lokuta wana te eh. komeka kutu te eh. koya na biloko lokuta te bino mo bolobaka pièce par pièce koya te koyaka mensonge te fia lokuta nyama mais mwasi yango oyo obetaki tolo ya trésor o mwasi yango ngai nabengaki ye nabengaki mwasi ya trésor nabengaki mwasi ya trésor ayebisi nga soki omoni obelanga so nasala live eh, nga trésor so nasala live na chantal esala live na trésor omoni panda mokolo nde osala live ozofinga ngai na mobali na ngai ozolobaka trésor e ngai azangi na ngai na ndako e totali oyo tozape tosombi pizza tolie pizza toseko donc fi moko oza na omagina ya makambo comme yo omagina makambo bato ya maboma koleko bazali manuela nga nano na liboma koleko omoni nga Moto oyo bosalaka bokende na commissariat, bokosela makambo oyo bomona yango evandisaka mpe na libala na otanga bi te, bao bandoki mpo bao bandoki ya solo. Okoka te, oza na monoko te, osalaka na okoka te. Naleki yo na kitoko, naleki yo na olata, naleki yo na vie, naleki yo na mobali ya bien, naleki yo na bana bien, naleki yo mpe na lar. Est-ce que ozo comprendre? Naleki yo mpe na mayele, mpo namona oyo oyaka kaka Illettré, Chantal illettré. Mais soki otali yo na Chantal moto asala mama illettré eza yo eza Chantal te. Nga na na posa nayebana te Manuela nga na idole nga si nayebana. Nga na ma moni nga na neti mapata. Na mapata na mabele na mai. Nga na mapata na mabele na mai. Donc soki tongo etani omona likolo efungwami mapata c'est Chantal Bola. Oyoki soki obimi na ndako no onyata mabele c'est mama paradis. Oyoki so olamba obi oke toilette obenda mai parce que eza nga na reine. Yo oyo domine nga te nga ba dominaka nga te. Yo fo domine tata oyo abotisa yo be mama na yo ya pauvre aza na kisasa nga ba dominaka nga te. Obi ba be public na yo. Bien ba fille oyo oza na bango na ba demon. Zela non. Zela. Lelo eza emission te. Eyaka message pona benga bana membre lobi tokutana na bango. Lobi en tout cas moto oyo nyonso aza abonné pa Chantal Bola te bosabonne na YouTube na nga. Parce que nga moni nga rando. Na beta ba 100 000 vues, na beta ba 200 000 vues, ba mari lor basala ba félicité, na beta tout fa na sala. Na liesa bato na sima mokongo na nga. Mais pona lelo faut bosola na nga na sola na bino. Tokenda bino YouTube tosola kuna. Natikela bino ba mbolombolo neti baboya balinga neti ba nyama veste neti ba diable natikela bino ba Facebook nga na niveau Facebook su te yo natikela bino nga na yaka nga nabengi public toke YouTube nga nde YouTube omoka nde olobi lelo te pardon lobi mpo nakobimisaka nyonso te mpo nga naza kaka video na yo réponse bana mambre lobi totya video ya boya balinga mpo nga telefone ebloke nango eboyi nango Tokoluka sikoyo lobi. Totie video ya boya balinga emission asali lelo te. Po asali lelo akosa fi mwana mutu munene ndako ya bien te. Osomeli mwana mbetu soki ya 70 euros. Laisse so ba facture osomeli mwana mbetu. Bino bato avantana bokenda na magasin bosomela bana biloko bofilmaka te poil. Osomeli mwana mbetu ya 70 euros ozofungola mbanga oloba oloba nini yo yo oloba na bato nini yo oloba bato kute nga yo oloba na nga nini yo fi ya pasi yo fi azanga mbongo wana elo te fia kubuka lokola yo ta fia kubuka oyo oh, fia makwanza fia alataka alataka bakolo moko ezalaka na tai ya eh, na tai ya po na yo ta fi nzoto ebeba fia makolo mikuse yo okofinga fia makolo milai yo oleka nga na nini yo yo manuel yo oleka nga yo nga na temi yo temi baponi yo yo wasir be batie bavi na biso ndoto bavivaka bazwi vi na yo yo oza na vie ya bavagabonde vie ya babandozi yo ashege ya poto te yo ta chegue to ya poto ta voyou eh nini yango esalaka ba diambo olandi moto esalaka koka bongo so ovandi olika komba chantal bola nalobi ya obiki yo obiki telefone esali te lobi okosala omoni lobi nakosomba telefone na sika ngai aleki yo na mbongo nazalaka na mbongo naleki yo na mbongo manuela mosika yo na mbongo te nga azalaka na baargent de poche nga na mbongo moka nde olobi mbongo ya youtube ezoswa yo nalakisa mbongo ya youtube nalakisa mbongo ya youtube elobi ekoti ebele moni mbongo ya youtube ekoti bafani batie moni bafani baotia vraiment oyo omona eh? ah bande kolanda gout oyo tikala na page oyo oyo tikala na facebook ya batoro facebook na bino batoro botika na bafacebook nga nde kuna nde makambo okomprane ya mbongo lobi nazwa su mosusu lo naza su na kese na na coffre fort mobima nabombaka mbongo yango ekoti ebele eh, oyebi sikoyo nde ozofingafinga noka pamba ofinga noka pamba yo oza makambo yo oyo mafinga okofinga ngai swi nga nalali te lobi nalamuki te bongo mwasi oyo olakisaki madame oyo olakisaki ya trésor aza mwasi oyo olakisaki Mwasi oyo olakisaki ya tresor obetaki tolo nayebisaki bana membre na bi te bomoni ndenge aye te aoluka sikoyo fabrication na yo okosa nini na yo ofonde nini chantal isi alalisa nga bakao nayaki na mamba tresor alingi mwasi me alalisi nga su kao sikoyo na yo okosa nini yango oye na idee ah, chantal yango ake na youtube tresor azongi wa moto ya lokutu wa mitomane yo mwasi babala na mbongo yo Yo mwasi ozalaka so likambo famille ba famille evandi ya papa evandi ya mama evandi yo mwana bapesana mbongo yo bana makango obota bana makango ba fils de pite oza na bango na ndako bandumba ba vagabond bana bazanga batata batata ya bano banani bana bazanga batata bana bazanga batata bana bashege Mobali no na ofinge lobi. Bana pe na ofinga bango lobi. Lobi nde modèle na kosasa yo lobi. Moni lobi. Mutu abenga ngai te. Moni mutu abenga ngai te. Oh mama paradis, totika ono makambo oyo, ozaka nango lisusu te tutu. Parce que lebno bomona mutu mutu moko ayaka. Ayoka ko chretien nga heure nyonso fi moko tala fi ya complexe ya Karine Mokonzi zana tanga su komba Karine Mokonzi na première oka oza ka goût eh oza invitation na benga bato lobi to na live bana mamba bobenga na bobenga na live nde za lobi ya lelo te mais yo zwaka ka indisi pona biki lelo mela ba dolipone pona oya nde lobi na okita mobimba moni lobi na okita mobimba moni ba maquillage ose nga so na mina tiango na ba bisi esala ba accident na nzela omoni ndenge olingaka ndenge olobi ke karine mokonzi abengisi yo te zoba nyama yo bo bakamada karine ba bakamada na ngai bo bakamada na bakamada karine yo moko ngai nakuta na karine ya neti jiba kote akute na wewe abi dege esala wana bastar biso tobenga na taka bastar biso to bastar tolokola yo te fi moko azanga liyebani fi moko azanga camarade ya kombo fi moko bayebi ye te jalousie yaya okasi kokoma mama paradis okokoma ngai te ngai naza nga kokomaka nga te yaya nga so na tie to tie yo okoma nga ndeni yebisa nati olelela nga olela lisolo eya lobi olela me koko aza temoin koko loyo mpo aloba te yo lela ti mpo karine mokonzi atya na page na ye olelela nga totindela nga nde foto te olela nakokotela ye atiaka ngai ka te nazokotela ye chantali mama paradis yo doraka nga ti yo doraka olela atia ngai naokotela ese karine abenga do okotela ye ese karine ayebi yo Karine ayebi yo ayebi yo te yo na bi alobi ka boyoka makambo tokotya parti ya Karine totie parti na nga donc nga nasala kaka ye alobi natie boyoki ye alobi nga natie pause eh, na pompe pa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  tokati pause totie ye sous play alobi nga na ye na nsima nga kaka na nsima maloba nde na pompe nga na kaka na nsima maloba nde na pompe ozo comprendre na loso ndenge oza zoba lobi nga nasala émission te ko te nga kaka nasala émission hein, contre live nosalaki lobi na butu oyo oyaki obetela tolo ke chantal e trésor azongi eh, parce que chantal yo me nga oyo napesa mibali mbongo yo me nga asombaka mibali nga asombaka mibali te nga napesa trésor mbongo toya liboma oza na baproblème na motu sikoyo ozalaka makambo osalaka mpa mobali no john yango olingo olatisa mandoto ya bato te nga apesaka mobali mbongo te nga mobali nanga kipaka nga az nga apesa mobali mbongo te wa liboma na mutu na wana ba eh, bipolaire moto ba problème donc makambo yo osalaka mpa mobali na yo yango yo ozongisa yango sikoyo na bacouple ya bato te yaya nga asomba mobali te neti osombaka zoba wana ya shege wana moto alala na bazandu mpo lola ndima nyata poto aya poto nzela pasi bachacha ye misapi na masoko yo finga mbala na misoko toboka Yo nga na mokonzi ya betise na tika yo moko mobali na nga agangelaka nga moko ah, mokonzi ya betise azalaka awa yo oza na betise te nga na oya nafungoli monoko na nga oyo ya mabe ya gilette yo telemi oloba betise te yayo esimbaka te yayo lo ozoloba betise lo ofinga motu motu acomprendre te me mwana mwasi akotyela motu poison mpo mwana mwasi aza na haine boye parce que yebi te mwasi elongi mabe ata ozoloba ngo likambo ya haine te ezo correspondance na elongi na yo te oza moto ya mabe mo nde elongi no eza mabe ozalaka mabe manuela Manuela, lelo natanga makombo na yo. Oza elongi mabe. Napesa yo devoir combien de fois? Yo osukola maboko na public. Yo kasi oza pembe, oza pembe te Manuela. Sala biso video na tongo. Bima libanda. Tika na kaleso pamba to ndima oza mwasi kitoko. Yo. Fia masoko ya makwanza lokola yo liboso ebeba yo fia pola fia kwakara ngo fona mbanga oloba na nani yo yo mpo natikaki yo eh natikaki bana mambo balingaka te mapadi te sikoyo na otiko sikoyo nakiteli nde yo omoni koma olukaka nga nga sikoyo nakiteli okasa te nga sikoyo nakiteli na peso succès na osiso omoni nga sikoyo nazwi deso nakiteli na osiso osila oyo maparadi osila na ositala na ofinir yo oza mwa bikeko somba elobi na osilisa yo naokana ma nayebisi bakoko mpo nga bakoko basolola nga nayebi te nakita fo na osiso wa munoko te yaya bata minoko balokola yo omoni betise nano olobaka nokaka ozako lisoko toboka onani te eya na moto ayebi koloba ngo soki azoloba ngo bato babengaka ke babitika bato babengaka ke babitika mambo ozoloba oyo na ndenge obala na ndenge okoma eza na moto abimisa yango ya danger ya danger okoka te nakobanda obanda lelo lobi nake na yo nake na yo lobi nake na yo lobi okoki tokimi internet oki na okimiso yango moninga na beti obeta gazon ma otala video oza na kati na okimiso internet yo pesa kaka un mois okima yo mpo osalaka live tala ester rodriguez aya beta yo mwasi atembe bo okiti te ndeni nga kutu moninga mwasi akosalaka buzoba nata ye na ndako na nga abetela nga porte na makolo bima ka nde nazalaka monoko boye ka nde na miyebi boye Muninga mwasi akobetela nga porte bima nga abimi te lukuta ta nde oza bouffon ta niveau ya bouffon ata na bino osisa oza na niveau ya bouffon mpo nga nasisaka Na gaze na ye mpe na beti. Sikoyo yo na otala Esther Rodriguez. Okofungola porte te. Okoma oganga oganga nini? C'est fini bébé. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.